Merci Bandeko, c'est toujours papa Maoko fois que 500 c'est bakana balemba bazwanga basala pe logo to boyo tiki kombo ambwa kaka ndenge na lobaka na bino ngai bul na ngesa la kaka ya kusekisa bino bana poto lisoloyo nazobeti la bino ngo mingi mingi bana poto po salama ki na poto nokwa bota mana mboka akoleli na mboka fresh jema na mboka Bandeko mbala moko mwana kasina ya zalaka na France abengi sinoko na France. Tangu mwana kasina ya bengisi ye na France. Noko kukoma komi na France. Tala kaka mwana kasina ye kuno na France. Deja misalama. Ayeba na asale deja kombo. Asale li noko wa mikanda makamunyosu. Noko kukoma komi lelo na France. Lobi nangona tongo noko wazana liberta kukene kutambo la partua li ingipo wazana mikanda na ye. Bandeko. Noko abimi. Noko wake kutambo la. Kukene noko wabana ye kukene kutambo la. Ake kuseritufe na aeroport. Akuta mama na avion oyo nyo moko noko nenga zawana depuis sa naissance tia komi sa naissance di sa naissance bongo atikala nanu komo na avion dengo wana te mbala moko noko plasa zalaki amoni mundele apusa ni plasa mundele zalaki aye mbala mapa mundele ha mundele akima ya iye nani mbala moko mundele atunie tidi yoka noko mundele kima ya iye nani noko zo tuna mundele na kikongo eloko ya nani mundele pa zongise ni noko na franse tidi. Noko patunie lisusu. Kima yai ya nani? Mundela tunie. Tedi. Noko akei. Bandeko. Apusa ni liboso. Ake kukuta na lisusu na ero cargo ya munene na libongo. Ivandi penabwe na libongo. Mbala moko noko akoti lisusu. Tangu noko akota muni mama na masua oyo yenano wa muna te. Mbala moko noko pasa salaka muni mwana mundele. Ake lisusu atuni mwana mundele. Kima yai ya nani? Mwana mundela tunie. Tedi. Noko atuni lisusu na kikongo. Kima yai ya nani? Mwana mundela lobi. Tedi. Bandeko. Noko azongi nandako. Tangu akuta na mwana kasi na ye, ayebisi mwana kasi na ye. Ah, bubu meme tambula mingi. Meme mwana babima mingi na nzila kasi. Meme baname yuvu sabau, bame tubila munu kaka, babima ina ya tidi, ya tidi. Bosi tidi ina, nani ya ndikele? Me tidi ina anike na babima mingi pina. Anike kufwe, mwana kasi na ye pe falas pike noko ke. Tidi wana bazolo vila, ezawo yozo kanisate. Aseki kaka, noko pa mwana yangu normal, noko pa lali na ye. Lobi nango tongo etani, noko abimi lisusu. Akoma na eglise moko boye Bandeko akuta tala batu ibele. Batu baza ibele ya kusakana te. Noko mbala moko, atala kaka boya moni matanga, moni foto. Mbala moko noko atuni batu. Atuni mwana mundele moko salagi pembeni. Halubi, amwana, mafwa ya iye nani? Mbala moko mwana mundele pasa salaga zongi seli noko lobi. Tidi, noko azongi lisusu. Mafwa ya iye ya nani? Mwana mundele azongi seli lisusu. Tidi. Mbala moko noko azongi mbangu nanda kupane vena ye. Ayebisi ya lobya. Bridada. Muba anda tubile ngeke. Tidi ina. Anike kufwa. Babima ina ya kena yao ya mingi mingi zina. Bagaba na monila ni chatu. Bage kufwa yani. Nge mona. Bani kufwa andi. Bana kini. Bana kongo. Tika nasipike mino di solo na Lingala. Noko alobi nini. Alobi ke tidi wana. Ya banako kasa tidi wa mindele banako tuna ye. Eza kombo ya mutu. Soki ya tune loko ya nani. Bango babisi ya ke loko yo. Eza ya tidi. Ye mbala moko azoka nsa lokola tidi wana za mutu. Ye na matali na ye loko nsa wazo yoseke loko wana za ya tidi nzoka ye loko wana za ya tidi te. Na ye bike bana poto bolinga kamingi masolo. Eza na mwe kreksi sema. Oye bolingo landa masolo nangai. Limeru nangai yangoi. Ya keti na bosani. Oye ya shoseti pena bosani. Ya senge pena bosani. Mena kutala limeru nangai ya suka. Soki na moni yango. Na kupia binu. Merci. C'est toujours papa Maoko fwa kusengi sana sema. Kolo longola ngai bomoto la kisanga bonzambe na yo bomoto kweya bomoto kweya baswa kanzambe mbapesa kana moto apwa masi zambe apesi na Isaki Isaka si zambe apesi na Jacobeo yango biso to sengi bonzambe na yo papa onode yes. Mili moe bika lelo yo Mbola na bombo te
nzambe na yo e mama ana abota ka Samuel o molanga bomoto la tisanga bonzambe e na bonzambe na yo e makasi na biso nde mabondeli molanga bomoto haleluya la tisanga bonzambe Daniel na libula bakosio akoma kankosio molanga bomoto la tisanga bonzambe o na bonzambe na yo e linda na Daudi e kangoli Sauli e molanga bomoto Na bozambe na yo e, Dawidi akwesa Goliato. Molanga bomoto, matisa na bozambe. Bomoto e kweya e, bozambe e mata ya ya. Aleluya. Molanga bomoto, matisa na bozambe. Na bozambe na yo e, sete ya mose kabola ki maide. Yeah.
et à Pessie Élysée. Si tu as ton lata bon zambé, mon kilimobimba.